bakutana kate kasi bato babale sima na mikolo bakoki bongo kozwa libaku ya kokutana lelo tozwi libaku ya kokutana elongo na ye po tomeka kosolola na nzela ya magazine polele makambo matali engumba mokonzi Kinshasa ye nani molobeli ya bana ya Kinshasa na assemblée provinciale mwana mboka Jean Désiré Mbonzi wa Mbonzi moko ya bankumu na kati ya mouvement de libération du Congo MLC elongo na ye tokobeta masolo oyo ezali koleka lelo na ngumba mokonzi Kinshasa Désiré Mbonzi wa Mbonzi mbote tata mbote mingi Flori Mbenga mbote na batali baso ya émission polele boya mbote euti epana yeme somi ekolo kumu ya Congo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo prophète politique maître d'école bakisa Nyiragongo so tangi bakombo ne bweti okobakisa Nyiragongo uta kisasa appela rappelle-moi tata ah tata maloba na eza kwa moto soki avandi kimia okoyoka ba salon politique nyonso o azoloba te pona nini mais azoloba te pona nini eza lokola babengaka larve eza na kati ya moto kuna volcan oh mais Nyiragongo asanzi te pona nini mais soki maloba na ebimi ebele bazojika jika larve tango bimaka na Nyiragongo etumbaka nyonso elingi koloba nguya bwanya o ezali na Jean-Pierre Bemba Gombo bana ya Goma ngai te bana ya Goma babengi ngai balobi Mbonzi wa Mbonzi Jean-Pierre Bemba sasa jina yake inakuwa Nyiragongo na lobi na bango ndiyo ebe kombo na ye bango bamonika kwa Nyiragongo voilà ya solo elongo na Désiré Mbonzi tokotala lobby na kati assemblée provinciale ya Kinshasa esengela ki na mwana mboka Godin Poya ko ya kasi salami bongote Godin Poya tikali bomo kambi wa assemblée provinciale ya Kinshasa tokolobela yango na masolo ya lelo elongo na Désiré Mbonzi wa Mbonzi tokotala ndenge ngumba mokonzi Kinshasa ezele ko kambema na moya lelo Gentini Ngobila elongo na molandi na yebo yoka nezalite bakomi lokola puku na nyau nana zele kokosa nani tokomeka kotala makambo yango Sama Lukonde premier ministre Félix Tshisekedi mikolo tukumitane koki gouvernement ezalité na tango yango ba congolais bakomi komono pasi biloke matitalo insécurité zali kokoba bana mboka bazali kokufa tokoloba yango na masolo ya mokona lelo Désiré Mbonzi Mbonzi na mibongisa na eno po masolo ezali penza na yo tokutana mo akala obeyo ngai wana tata kolongonu na nzoto mulimu mo centre epai Lobi na assemblée provinciale ya Kinshasa APK bana mboka bazilaki kokweya ya Godin Poya président ya assemblée provinciale et bandi boni atika ressources na kiti ya kokamba assemblée provinciale ya Kinshasa Godin Poya atikali président ya assemblée provinciale te atikali président assemblée provinciale te pour plénière ya kokwesa ye esalemaki te plénière oyote baye biso ba pétitionnaire baye to senga kite yakpe ya plénière yango esalema kite oyo esalema kilo bezalaki nini o babengaka yango na bisika misusu ze yauli na lopoto gangsterisme bisika mosu babenga yango banditisme d'état o esalema kilobi un passage en force en kotiola bato kotiola mibeko nyamboka soni pasi pe mawa ezali soni po bolingaki akoya bokoyi te yango komi kolobesa bino bo Désiré Mbonzi soni po na baye baza kosakola na bino bapandisango basusu ete Godin Poya tikali bakoyisi ete mais plénière yango esalemi te plénière esalema kilobi Désiré Mbonzi bakiri mibeko ya Kisasa bazalaki tukumisato na motoba tukumisato na misato balobi te Godin Poya atikala plénière esalemaki batomboki babuki mibeko bato bakutanaki na tango ya kutosa mibeko po basala ntekeo basalaki ya kutiola peuple congolais ya kutiola ba kinoise et kinois tika na pesa yo nini ezali na mibeko ya assemblée soki bakotisi pétition biso na ville ya Kinshasa motango mwa biso ezali bato mitano soki bato mitano ba signer pétition
ngonga osali nini o babengi o accusé réception. Tango o accusé réception, immédiatement o komi interdit et o pekisami ko sala lisusu mosala oyo osalaka. Oyo kingai boyende mobeko yango ezali mobeko moyo wana mozali bisika biso. Tomonaki yango na Sénat, tomonaki na Assemblée nationale, tomonaki yango na Godin Mpoye moko. Mokolo kaka azui réception, azui mokanda oyo wana. Une minute après, akomaki interdit ya kosala mosala ya ki depuis ya ki président ya assemblée ti makambo oyo ba fundie na yango malekana bebe soki buto silisi masolo maywana ba Monique azana raison vote salemi alongi tango wana kozongela mosala moye ezali o ba kana droit ezali na effet suspensif, c'est-à-dire tango ou accusé réception automatiquement nangonga wana makambo maeba komi na mokanda et suspendre yo na fonction na yo. Olingi koloba te ba kambaki plenaire à lobby basalaki yango na nko yango lobby basalaki na nko kokamwa vice-président Tibalabala soki ye ayaki ko présider ezali po Godin Mpoye atosaka mokanda oyo wana tango ya zui yango automatiquement Tibalabala vice-président akomaki ko assurer fonction wana. Mais ye azui mokanda moyo wana 2 heures de temps à peu près avant liboso akoto na salle. Ye azui yango na baninga na emine. Rapporteur adjoint questeur bazui mikanda moyo wana au moins 2 heures de temps liboso bakota na kati ya salle. Donc basali na nko ezali passage en force. Pe okomona wana te tango bazwaki mikanda miwana basololi soloi na bandeko oh tala mokanda ngo na simbiao mokanda bat komelinga na sala boni mais tosa ndinga mibeko mizalaka. Alors eloko sali soni na kati ya salle vice-président Tibalabala avocat de son état azoko salobi ayokaki ayebi angote nzoka tozali na ba accusé de réception nyonso na heure ayambaki yango pe moto oyo yene basolo itanga simbia na maboko azali témoin vivant lobi na ye sur place Peter Kazadi honorable tala isika to lobby ezalaki gangsterisme ezalaki banditisme ezalaki nko ko tiola mibeko ko tiola peuple congolais peuple kinois ko mona bango pamba na miso. Sikoyo bana Kisasa bazale kolanda biso Désiré Mbonzi basimba nini Godin Mpoye atikali bo président ya assemblée provinciale Godin Mpoye akolongwa procédure tika na sima wana ezale penza nini mibeko ya mboka eyebi plénière ya lobité. Pourquoi na yebisa yo ya liboso bato oyo ba présidaki plénière bazaki susu na mpifo wana te po bazwaki mikanda ya bango 2 heures avant. Ata soki bazwaka ngo 1 minute avant. Bango baso mine bazwaki bakokaki ko présider réunion te esengelaki secrétaire provincial. Donc administration ezwa makambo na maboko et ça la réunion plénière ya ko installer bureau d'âge, bureau provisoire et ko kasikoyo ko examiner pétition oyoana oyo Italie Godin Mpoye omoni mais esalemi bongo te po bayebaki te soki bavandisa bureau provisoire elingaki esalema lolenge esalemi te biso toze bato ya mibeko bakeli mibeko il faut totosaka mibeko biso moko toze kosala tozali awa na oyo tobengaka na droit honorable Tibalabala ayebi yango malamu aza avocat. Un cas de jurisprudence récent, alors très récent, à peine pas son moko. Oh, et ça là qui est à présider. Pambate, Godin Mpoye a torsaki. Tango a accusé réception, immédiatement,
azalaki sous na fonction te ya ko présider ye azali avocat ko kamwa ke mobeko wana yende moto ya ko nyata yango ya ko bebisa yango ye na baninga na ye tina wana biso basusu tolobi te biso ba pétitionnaire tolobi lokola ba emine ba vandi liboso wana baza sur la qualité ya ko présider te baza ko ça la passage en force baza ko violer mibeko ya mboka baza même ko violer administration tata Florine Benga na administration na biso na RDC soki notification salemi na suka ya phrase balobaka des réceptions de la présente et ça la même affectation hein que aucun mosala hein des réceptions de la présente. Même la convocation à l'État, il y a des gens qui ont accusé réception, ils ont commis mon ton alikambo. Kaka, honorable Tibalabala, vice-président de l'Assemblée provinciale, avocat de son État, yena baninga nemisato, babosani principe wana, pour na koto sa soki wapi, bazaki na mibeko mosusu uta soki wapi. Puis biso to kokai kondima yango te tina wana to bimaki libanda okoya komona mbeba ya mibale ezalaki nini oya kolakisa te Godin première moko te ezongisi ye tozali na ndeko moko collègue moko na kati ye azali mokitani ya Doli Makambo honorable oyo azwaka poko sawa ye azalaki signataire na kati ya ba pétitionnaire tozoya komona simate ayaki nde kolukaka to babengaka kosala infiltration aye asigné sima mikolo amonono kosuna ba réunion te akei kokenda kei eleki siko mikolo misato soki minei atali ata mibeko ndenge ezali te a commis pour la colobatine le comité de sage à lobby ngai na retiré signature nanga na pétition nzoka na mibeko eloko wana ba aventure na salema mingi na ba législature passée yango ba yaki kotia soko so signer pétition aux ali liés tala moto a retiré signature ko kamwa pour na colaxia tezaki complot un complot mayele mabe ya molili ya kosambwisa assemblée provinciale à Kinshasa yende atelemi alobi azali porteur ya motion président Tibalabala akobenga ye aya kotanga motion nzoka mibeko milobi nini moto oyo akoya kopesa lecture ya pétition wana akotanga tanga nyonso bazai ko reprocher koloba na moto batangiye babenga kaye porteur de la pétition ezalaki nani kasi ezalaki honorable Kalonji Sami ya UDPS ye moto asignaki lettre ya transmission moto asignaka lettre de transmission ya pétition yende porteur ya pétition akolata yango akoya liboso ya bureau kosakola mambi maso bazali na yango bebe soki asilisi ba pétitionnaire misusu oyo basinyaki mibale misato mine bakoya komata po bakoka kolimbola malamu oyo ye atangaki boyende ezalaka mais honorable Roméo a commis porteur ya pétition par quelle magie il a komaki alobi a retiré pétition na ye a retiré signature na ye a komaki porteur ya pétition par quel mécanisme pe honorable vice-président Tibalabala a yebi malamu po bane kozana ba réunion na biso a yebi te porteur ya pétition oyo a signé mokanda ya lettre de transmission ezali honorable Kalonji Sami boni ye homme de droit akobuka mobeko lolongo wana akobenga moto sans titre ni qualité elakisi penza na bana ya Kinshasa ke na kati assemblée provinciale ya Kinshasa
potopoto ezali penza makasi. Désiré Mbonzi maye bale ningana kapamba te. Soki lelo ba député à Kinshasa bazwaki mokano ya kosala pétition contre président Mbeba Izalaki. Okoki koyebisa na bana Kisasa. Bozale kofunda Godin Poi na makambo nini. Oyebi ezali pasi soni pe mawa mingi. Biso tozo kufela likambo moko. Likambo nini? Biso tozali na tina ya moto babengi Godin Poi te. Biso toza na tina ya moto balobi honorable président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa. Gestion na ye. Ezali boni. Gestion na ye ya liboso 1. Totali ezana bandeko ebele bazali koboya pe bazali commission salema mibale soki misato na makambo etali ba engagement na ba projet moko ya makasi ezali wana oyo ye akendeki kozwa misolo na banque po batonga ndako moni nsima na biso wana deuxième bâtiment dossier molai bato basenga ye batuna eleka mbebe eza na kati ebele tina tosengaki aya totuna ye malamu po tozali komona clair na yango te meme baoyo lobi bakomi koyemba kobina ya gode bango baso wana balobaka yango butu moi bazomilela na yango ya mibale dossier otobengi dossier véhicule bato mingi bana Kisasa bokanisaka ke so komi député bakamati jeep bapesi yo te ezalaka eloko moko volontaire soki olingi misolo mbongo na fin du mois bakokata yo mbongo wana ti mukolo manda na bino ekosila soki olingi te ovandi na yo eza tete bapesaka député mutuka te boyoka yango libela po mingi na mitu na bango bapesa bango ba jeep te bapesaka moto jeep te. Alors quand il y a jeep na ba jeep oyo yaki ko proposer marché na assemblée provinciale ba député provinciaux ya Kisasa bazoyeba malamu te nyongo yango eza lolenge nini pamba te tomeki kolanda misolo mizomaki na banque lokola crédit banque apesi crédit alobi sombela ba député mituka bongo lobi na ndele tokozala kokata bango ndambo ti mokolo manda ekosila azwaki crédit na banque oyo ezalaki ke tokokaki kokende na frima tokena ATC soki wapi tosombi carrément aux yeux au côté oui mais bazui bake koluka un concessionnaire comme pas un concessionnaire oyo concessionnaire aeko tekela biso mituka na talo mususu elingi koloba poto futa mituka wana bakata biso mbongo na salaire soki bakati bake bazina maboko bake kofuta concessionnaire alors que ekokai kosuka kaka epai ya banquier oyo apesaki misolo. Donc to koma na nyongo mibale pona motuka moko intérêt oyo ya banque apesaka crédit intérêt oyo ya concessionnaire yaki kosomba ye na yango motuka wana soko tali valeur na yango ezali autour ya ba 45 000 50 000 awa na Kisasa soko kei na bamboko eskai utaki soki Dubai soki wapi ekozala ba 30 000 et quelques mais soko tali ba intérêt oyo ezali na kati ils ont même abisso na ba 70 000 $. Voilà pour ce que tourne bango babimisi abino ba tableau à lokuta. Mais non, nous avons tous compris que tozana na double paiement, deux paiements inutilement. Banque wana ekoka kozwa misolo etindi na Afrima par exemple, Afrima eko livrer biso mituka. Mais ba même biso na dribbling moko koya koyeba ke mbongo wana bazoki yango d'un seul coup pe concessionnaire azwi mbongo ne mbala moko
Tino ezalaki ke concessionnaire que nous avons a salé au la commissionnaire au détriment ba député na yo. Tala likambo tozo landa ye yango wana. Ya misato ndeko Flori Mbenga. Po bango ba weli koloba ko sambwisa biso esa eloko te. Ya misato salaire o to bengi émolument. Ndeko Flori Mbenga. Au moins ba député provincial so nito zawana. Kombo na biso bato ba nyongo. Na ndenge nini? Po salaire ango so ke ye et pas euta ka yebani malamu te. Moko mosu euti na hôtel de ville. Moko mosu euti n'est pas un cambiste. Et si que bongi seme pour le foot aba député bimaka pende yebani te Désiré Mboyi. Yebani te na zo yebisa yo. Moko mosu boke na banque. Mais yango lo lengi biso foot makawe za ndenge nini? Ba retard 3 mois, 4 mois. Ok, to foot nano avance ya mokolo kuna. Mais likambongo ya salaire. Et molimo na biso ndenge nini? Tozali awa Bambongo Moussouka frais d'installation, et ça 2 ans. Mindondo. Oyebi que Tozawa, à part salaire, ceux qui député professeur à Beli, hôpital au Kakokenda, ils allaient. Moi, c'est ceux qui à Beli, Bana, ils allaient. Pour na ba député à Kinshasa. Ba député professeur à Kinshasa. Ngayoyo. Nazaraki malade. Tina niveau il y a intervention chirurgicale. Nakei et comme une nabenga président. Hôtel voilà pour tout tel nabenga intel nabenga X. Il n'y a pas un mécanisme classique officiel. Mais président Nabino Azamo tatanga mingi. Yema plomb et belé kasi ça le potopoto wendenge nini. Ndeko Flori Mbenga. Naza koloba awa na timai na monokote. Et je suis prêt à mettre au défi. Oh, nous sommes contredire ngai. Na mission na yo kaka obenga ya. Bon, on a tout naie. Ce qui est à l'hôpital ou à kende ke ba soigner normalement. Yé na famille na ye. Ce qui est azali salaire na azali régulier. Aye bisangai devant yo, devant ba kinoise et kinois. Mais au kotuna président aza koloba na yo ville azana mbongote. Réponse à Kopé Sangouana. La ville n'a pas d'argent. Yo comment gouverneur? Yo un gouverneur. Toye kokoma na fonctionnement, il y a la commission, une commission permanente. Ndeko. La commission on a mis ça là sur terrain. Ce qui tokei commission d'enquête de nini. Rapport na ngo esuka kabawana. Beaucoup ça la plénière, qui sont pour, qui sont contre, résolution. Afandeli yango. Au Luka, résultat na yango retombé na yango 0. Moi j'aime c'est qui tout est zéro konini. To yaki awa poto sala musala. Ndeko Flori Mbenga, makamu to reprocher yango wana. Toye to komi na o to bengi ba plénière organisée. Nano likambo ya ba mission ya ba commission to kena que ce sont des missions de service. Oyebi ke bo kena commission sans frais de mission. Na kosenga na ba député wana ba ke ko ganga ko belela lobby ba ya kolobawa soki peut-être complot ngo to komona. Boye bango ba zwaka ba frais de mission. Biso ba musu to zwaka te. Pour ngayo yo nano na zo frais de mission te na ba misala nyonso ya ba commission to ko kende ba mission to kende ke je n'ai jamais touché un franc, il y a frais de mission assemblée abimisi sala kango bena bolingo ya mboka to za ko sala yango pona bolingo ya mboka carburant na yo tan na yo mutuka na yo ainsi de suite. Makambo to reprocher Godin pour yangona. Il est incapable de doter, d'offrir ça.
na ba député azo négocier yango malamu te azo réussir te azo kokate ce que botuni ye azo kanisa ke non boko koloba na yete maintenant que bakwesi bino makale Désiré Mbonzi eza yo tunaki motuna na moniti moko kasi sirisa non ndeko Godin sirisa le kanisina ndeko Florine Mbenga yo lukina yebisa yo nini tozo luka na Godin Mpoyi tolobi toza na likambo na ete toza na likambo ya gestion ya président ya assemblée provinciale pour gestion ya président assemblée provinciale ezali na mibeko esenge ya sala na ye kokoma na eloko tobengi relation na ye na ba fonctionnaire ba agent soko tali mukanda baza wana bafutama te ça fait aujourd'hui autant de mois na ebité soki ba 8 mois ou soki 10 mois na ebité personnel wana ozomona nyonso wana po vile za na mbongo te ngai na ebité mais to votaka budget bayaka kodéfendre budget bongo isa biso vile za mbongo te ndenge ni et yo en tant que législateur autorité budgétaire yo kokolo bate kaza na mbongo vile za mbongo te yo kokolo ba yango te ezali deux institutions différentes yo kokolo ba yango te yo nde kobenga bango mbongo zete na lolenge ni yo nde kotuna bango boni mbongo ezomona na te to votaki budget comment yo kamata okomi avocat na bango oyebisaka biso mbongo ezate likambo oyo okomono ya suka awa po lingina kata ville ya Kinshasa bayola bayeba tozali na likambo na président ya assemblée na biso na kati ya assemblée akamati baninga na bino bapanzisango baleki na ba radio ba télévision na ba réseaux sociaux ko finga biso pese information bien ko finga Désiré Mbonzi ko finga biso bapandisango basalaki mosala ya koyebisa na bana mboka mayema lekaki lobi na assemblée provinciale ya Kinshasa Mbonzi wa Mbonzi avant lobby ça fait une semaine aleki na Top Congo bakomi na banini ba radio ba journaux ba fingi biso ba lobby Godin Mpoyi ya lobby na ya lobake biso tokendaka epai na ye et na kati na biso eza na ba oyo bakendaka kosenga ye asombela bango mituka bongo ko ya boya yango wana bayini ye na kati ya ba pétitionnaire na kati na biso ba pétitionnaire eza na ba oyo bakenda epai na ye kosenga ye azola alukila bango mbongo epai na ville bongo comme azola bango mbongo yango te yango wana bayini ye na kati na ba pétitionnaire eza na ba oyo bakendaki kolela epai na ye akomisa bango ba ministre soki na gouvernement nini to ya Sama Lukonde to yango bila to ebite kolokola sala yango te yango to yini ye mais makambo nga nazoloba awa ya ndako bâtiment tonga wana makambo nazoloba awa ya barrière de salaire makambo nazoloba awa ya kozanga frais de mission na ba commission makambo nalobi awa ya kozanga hôpital ya okende ko se faire soigner makambo nalobi awa rapport nini na kokende kosenga ya sombela moto motuka est-ce que yaza na mbongo sombela moto motuka toko akiazana yango est-ce que azana motema kosombela moto motuka po ba droit na biso ya salaire ya zomona yango ke toko kosenga te bongo o ke asombela moto motuka ya avant comme président assemblée ya monaka nani na ndako na ye ezali insulte pe maloba ya boye atinda un journaliste afinga biso Désiré Mbonzi journaliste afinga kate c'est une injure. Nous sommes des pères, des responsables de famille. Nous sommes des députés comme lui. Il est d'abord député comme nous. À quitter rôle na président à bureau ezali il y a qu'à protéger entre autres missions na bureau ko protéger ba député na ye. Rôle pe journaliste ya ko informer population na makambezo le kanaka chamboka. Makambo alokuta te. Pour nous benga ke pa na bino traitement de l'information.
okomona te likambo oyo boye ezali kotia mobulu na kati na mboka na koloba yango te. C'est ça le traitement de l'information. Alors libanga ke ba journaliste mosusu ba yebi mosala yango te. Allez dire moka na fai na ndako mwasi na nga na bana bavandi baza koloba ke non biso bato tosignaki pétition tokendaki kosenga mituka tosenga Godin mituka tokendaki koloba na senga biso mbongo epai ya gouverneur tokendaki koluka atia biso na gouvernement bongo ye ko asali yango te yango tozoa contre ye. Et devant mes enfants, mon épouse, j'apparais qui? Tout ça, des faussetés. Des faussetés. Et c'est ridicule. Nanyango ke no senga mbongo. Ezali une responsabilité azana yango. Oyo ke soki obeli okobenga ye parce que oza moto yebi mibeko. Président, je suis malade. Veuillez déclencher le mécanisme, il y a soin de santé nangai. Ah mbongo ezali autant, bazo senga autant. Et oui, comment on a fait un bon. Ce qui m'autorise, tout le monde est en panne. Alors, non, président, j'ai un problème de locomotion. Y a-t-il possibilité de s'engager aux Olanga ouverture? Pour mon salaire comme président, c'est pour ça. Tu dois faire ça. Le social, il y a bateau. Il y a bateau dirigé bango. Et au Kamatayango, tu dis ça à un journaliste qui se pavane dans tous les médias. Humilier biso que ba pétitionnaire et c'est bateau à l'olenge wana. Mais je vais vous dire, hier à Kamataka moninga nabino oya comme député Mike Mukebai ba suspendaka ye parce qu'on lui reprochait quoi? Hier motado président réunion wana na l'olenge a présidaka a orientaka yango comme quoi hier afinga ki baninga na ye ba député. Alors biso sikoto ko senga nini pona ye? Pas fingi biso. Et il a répété le terme, na réplique naïe lobby à lobby. Ce sont des pétitions alimentaires. Moninga na biso moko honorable bimo la télé mi pona ko lobelaye yango de façon sèche. C'est une insulte. Et alors, puisque ils allaient 15 jurisprudences, sanction bango na ngomba na yenenge bazala kawana bazoela ka Mike Mukebai. Et qu'on s'appliquait sur lui. Mais oui, ça doit s'appliquer sur lui. Insulter ses collègues députés. Jeter en pâture l'honneur de tes collègues députés. Monsieur Makase de Zirembo. Mingi. Oye Likambo. Likambo na yeba likambo nini? Likambo na yebinde oye azo tinda bato. Likambo soka moto seka moto ayebi yango na kati de Zirembo Jambo. Lorimbenga. Na expliqué yo awa que ce que commis président de l'Assemblée provinciale, aux Aliouana pour que toutes les questions sociales passent par chez vous. Et qu'il y a un pas nayo, et que traiter yango, puis que vous allez maladroit et même très grave au lobayango libanda. Et que vous allez très grave au utiliser un journaliste qui porte ses propos vis-à-vis des élus. C'est tellement grave. C'est une diffamation. De l'opprobre sur nous, tes collègues députés. Désiré Mbonji, mera mama ya pia bandeko balanamoni, motema penze perimo moto pour la makambezele koleka na assemblée provinciale ya Kinshasa. Tout le banana makambetali gouvernorat. Lelo kisasa iza malamu te. Ngana lbakatango nyose kufa kabato etikira kabato. Kisasa eze akubeba na ndenge ya kusakana te. Bandire eze akubeba bo sote pai makambeza malamu te bakisi insécurité. Mais lelo Désiré Mbonji to moni mokambi ya kisasa Jean-Tini Ngobila na molandi na ye bakomi koleka na bitando bike kopesa na mangala oyo longo bani te liboso ya bana mboka lite ya nini bakambi ya kisasa bazali kopesa na bana mboka. Institution ya liboso na kati ya ville ya Kinshasa ezali assemblée provinciale na Kinshasa oyo Godin Poye azalaka président. Azali président. Pendant minute azali président. Désiré Mbonji azali na no président. Plénière oyo ezongisi wana ngana yebi yango te. Toke na makambo ya Jean-Tini Ngobila. Voilà. Toke makambo ya Jean-Tini Ngobila te, toke makambo ya ville. Oyo kambami na Jean-Tini Ngobila. Vous reprochez justement gestion à Godin Poye. Entre autres, yango wana. Omoni conflit entre
tu es comme on a pour les libanda entre gouverneur et vice-gouverneur. Bako mati na presse na média. C'est ça qui m'a cambié l'Assemblée provinciale. A Zoyango, a Memayango, a Landayango, pour ici là. Mais toujours yo kayango nde na balabala. Parce que toujours jouer rôle na bisoté. Toujours jouer rôle na bisoté. Na copé c'est exemple Moses. Likambo ya grand marché. Comment le président de la République pouvait venir là-bas? Alors que l'Assemblée provinciale est la première institution, une situation, il y a ville, se révéler incapable. Alors, incapable, il y a qu'à gérer les Camboyans. Et Mandina, il y a une vice-primature, et l'ongo vice-primature, et qui est commis la présidence de la République. Et c'était ridicule. Mon colon a toujours regardé la télévision, gouverneur, président de la République, na marché central, il y a un hôtel de ville, Natal Aboye, président de l'Assemblée provinciale, avant de kuna, azota la okwa batonyoso. Mais dites-moi un peu. Donc, irresponsabilité et vandeli biso makasi face à la gestion de la ville. N'a pas deux exemples. Oh, ok, situation, il y a une crise. Oh, tu découvres quand la télévision, tu es bakangote. Biso Assemblée provinciale de Kinshasa. Tu y habité, tu es kangonde siko. Tala exemple mi balé na pesi. Makambo oyo to lobi ke gode po ya koki sus ko diriger assemblée te. Ba makambo na tangiao. Ma misu seze bele po yo zo ngo pesa nga minute te yangoyo. Te pesa kali kamba yango. Te kasi kama ngonga ko tuna kabato te. Soki ze kama ngonga vanda na yango. Malamu so yo ko tuna ngai. Tikanga na loba. Po o eza koloba mana cité. Parvenu koloba que ce sont des pétitions alimentaires. Si to leki wana Désiré Mbonzi. Sikoyo a on a pesi yo ba détail kambo moko atako na silicité. Wana eza alimentaire. Nyama ya nzoko pe pour kamokolo moko te. Tuni wana eza alimentaire. Situation toujours vivre yango. Mes collègues députés ont toujours vivre. Même mes collègues naïe à bureau, ils se plaignent de sa gestion. Il prend certaines décisions seul. Hein? Ma décision est belle, seul. Baningana na bureau, ils se plaignent. Nous sommes étonnés. Lobi na vandi na tan na zo kalibanda na bi est-ce que je rêve ou je vis? Baningana biso ba député. Wana tango zali banda ba olingi to zonga na makambo yango tango zali banda oyoki ke Godin Poy akwesi bino makale kale atikali président assemblée provinciale. Mi kwesi makale kale. Bino bato ba makale kale te de Désiré Mbonzi. Mais explication na pesi nyonso awo. Explication to boité. Mais le fait c'est que Godin Poy a tikali wana comme président. J'ai démontré qu'il a tikali comme président. On a démontré que escroquerie, hein, gangsterisme et salemi et buki mibeko. Ba ebaso ba koti na kati wana ba kokende na conseil d'état. Conseil d'état ko kata likamboyo. Parce que c'est ridicule. Biso tondimi ko quand on a poto wanate. Ce n'est pas normal, c'est irrégulier. Biso ba kelimibeko tobuka kamibeko. Na yebisi o makambo mibale na kati. Bureau wana bakokaki susu te ko siéger pour bango bazwaki déjà mokanda pe ba izaki réception. Ya mibale ba utiliser info. Oyo azali porteur ya pétition te. Ye moto asignaki lettre à transmission te. Akokaki te ko telema ba benga ya kende kotanga pétition. Il n'avait pas qualité. Tala ba entorse mibale ya minene zo la kisake ezali basalaki un planning moko machiavélique, diabolique. Omoni, pour pas le qui s'apporte na bango. Désiré Mbonzi ngonga na biso vraiment si makamba ko bezala ki mibale tikali pona ngonga mais to ko suki saboyete. Qui ça aussi que pétition de contre 4 membres du bureau à Chibalabala ezala qui valable. Aussitôt basali cinéma na bango, Godin Poy convoque une plénière pour le jeudi. Point à l'ordre du jour, examen, il y a pétition pour la déchéance des membres, des 4 membres du bureau. Si on doit comment on a valable. Mais tango bayaki pour basala théâtre, il y a kozom gisayo,
On est qui valable. Vous comprenez? Merci. Merci mingi Désiré Mbonzi. Tobeti masolo ya Godin po bon masolo ya président ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Tobeta pe masolo ya tata oyo. Ya kende wa. Jean-Pierre Bemba. Baloba batela monoko motema sanduku. Akende wapi? Batela monoko motema sanduku. To batela monoko ndenge to loba. Tata oyo akende wapi? Jean-Pierre Bemba Gombo, le chairman. Azana Kisasa. Azana Kisasa. Asololaka na maimaza na tina na litomba. Azalaka biloba loba alo te. Polo te. Aza mutu abwanya alobaka makambo ya tina. Ebele balobaka lobaka awa. Basuka wapi. Ye azali oyo soki likambo itali mboka ayaka pesi makanisi. Soki bokoyoka matali bino. O azala mato ya koyoka ayoka. Motema konjima andima. Mayele ya kosalela tolina ye asalela. Ndeko moka mituna ka azalaka koi bakata min, bakata manzaka babuka mina tikele bubuli apamba toboni. Bongo te. Omoni pasi moko koti na RDC lokwa yo mopanzi sango boye. Lokwa yo tunanga mituna na koma pe Lolendo na komi pe journaliste. Omoni nzoka mosalo bozosala eza na ba miango nango eza na mibeko na yango lolenge ya kovanda lolenge ya kotuna mituna ezali na kokite na bela na koma na Lolendo ke na koma journaliste eloko ezo bomasika mboka na biso moto sa komi politicien moto sa komi analyste politique so kotanga na ba réseaux sociaux okotala ke moto nyonso komi analyste politique omani mais suka na yango ezalaka nini moto moko ayebite mboka na biso zo kufa wana oya zolo bana ke koya katamino koya sa ini kamino bakata manzaka rien à voir. Jean-Pierre Bemba Gombo est un leader politique mature, j'ai dit. Oya zana mayele ayebaka ngongani ni aloba ngongani na sali kambobwe azate bao bazalaka tongo tani bao ko be kombo na ye te. Jean-Pierre Bemba Gombo ata vandi Nyiragongo bato bazo banga volcan et ça les 3 ans ils ont ngulumate pour la nini ceux qui peuvent ngulumer te confie c'est ça Bemba simplement ça nazo pesa image oyo po bo comprendre oya zolo bawana Italie mais mokolo Bemba atelemaka mokolo Bemba atelemaki alobi tokosala marche na makambo ya Beni ye tata wana mino na yezalaki lisusu oyo atune kumtuna wana bomona kibino moko kisasa ininganaki tango babeleli union sacrée awa likama union sacrée bado tana kwa bandoki tango Bemba telemi ay ko pesa abi président Mbote likambo lobi na ngapi na lobaka ngona ya MRC allez Molonga Sombo tout le monde a commencé à venir ezanzela malamu union sacrée te na lobi te keza mabeto malamu na tunika motuna na lobi nde napela tunika motuna nzela ya malamu to ya mabe kisa que Jean-Pierre Bemba Gombo telemaka pona makambo ya litomba na mboka siko tanga telemaka ko pesa mokonzi ya mboka siko tanga telemaka ko pesa mokonzi ya mboka lobi makanisi ona ngapela nzaka na yango ya union sacrée nzela malamu to nzela mabe soki congolais nyonso aza na bomoko soki consensus soki congolais nyonso aza na liloba moko lokola ba américain baso ndoto na bango ezalaka kaka ke la monnaie américaine dollar américain est la première monnaie du monde mais ceux qui congolais nyonso azo réfléchir à lobby et sengeli gouvernement nyonso conseil na RDC likambo ya ba accord FCC cash lo lenge wana ezali susute si tous les congolais pouvaient avoir sincèrement citoyens c'est ça l'union sacrée c'est tout union sacrée donc biso to comme na likanisi moko na makambo ezali ya tina makambo litomba pona mboka makambo minene o evandisaka une nation et monsieur Sili bebsa Désiré Mbonzi pasteur ya solo oyo asambelaka te kosambela te pasteur na kopesa parcours na nga réel j'ai même été séminariste baningo na ngai ebele bakoma ba abbé moko azali père nazoloba yango ici ça veut dire que vocation sacerdotale ezalaka kati na ngai même soki ekutanaka na mabaku ya bomo ya mosuni mais nayebi nzambe mingi Désiré Mbonzi wa Mbonzi
na kati na makambo na zwa na Biblia te la vérité bosembo koyeba koboya oyo mabeleki pe komitia na esika bosolo bozali. Voilà, émission na biso komi na suka, micro na biso, caméra na biso ezali boso na yon, Jean Désiré Mbonzi okoyebisa na bana ya Kinshasa na 30 minutes basimba nini devant caméra na biso na maemazele koleka lelo na kati assemblée provinciale ya Kinshasa na 30 secondes yebisa na bana ya Kinshasa basimba penza nini. Eloko basengeli kosimba kinoise bo simba ezali boye. Pétition mon côté et salemaki et tangemaki pe batali yango na assemblée provinciale. Oyo nyonso salemaki lobby 5 mai ezali oyo babengaka buru yeke ezali yauli babukaki mobeko. Nano assemblée provinciale et vandeli dossier Godin Polité. Esengeli bo simba yango bongo lobby ezalaki ki gangsterisme ezalaki buru yeke. Pambate vice-président Chibala Balana baninga na ye bazwaki mokanda oyo pekisaki bango ba présider 2 heures de temps avant. Mobeko lobi soki bozwi bongo o accusé réception signé kana zwi mokanda ozali suna ndingisa ya komata na mosala wana te. Donc lobby ezalaki une vaste escroquerie parlementaire. Pe tokozila sikoyo ba juridiction compétente ba ko se prononcer sur cette plénière-là. Natende Botonde, mwana mboka Désiré Mbonzi molobeli na kati ya assemblée provinciale ya Kinshasa, azalepe moko ya bankumu na kati ya mouvement de libération du Congo MLC, lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba, merci mingi na bino banso, bozaki baku ya kolanda biso mokolo ya lelo na canal Congo Télévision CCTV, matonde mingi na bana ya mouvement de libération du Congo MLC bazalaki na biso awa, esike monsieur Salami na permanence ya MLC na commune ya Gombe totondi bango penza botondi Lola Kinyamba zalaki sima na caméra na lesungi ya Georges Libenge Babouli. Merci mingi na ndeko na biso Ibrahim Kusubalak Balasokra. Merci na Romain Makonda Mbangi Makanga émission commune na suka kasi toli na kopese pa ya ba mama ezali boy. Ufandi na libala na molongani na yo. Yebaka ke telefone ya mobali na yo ezalo kola nzungu ya nganga. Na absence na ye kumeka kofungola yango te okobela liboma pamba botika la malamu kimia boboto pe bondeko o mabota mabino bye bye.